Nedingisi bokasya kimya. Nedingisi bokasya kimya. Nedingisi bokasya kimya. Nedingisi bokasya kimya. Merci na balade na biso nyonso bazona na biso na chaîne ya BK la kanisi comprendre tout ça na docteur oyo ba déjà émission na lourde production le sous na yambi na kata chaîne au BK bokoyeba BK eza nini tango bozo tala biso. Merci na biso bozo na biso bo s'abonner massivement bokoza vraiment décider parce que ma solo to banana kata chaîne au BK eza ma solo show ma solo yo bikisaka ma solo ko la musa ma solo ko fungula miso pour za ka sur na docteur malgré de ndongba na kangana na kata plateau mais na biki aili biso eloko eza très important na yango na koki kopesa kombo na ete moka zali mieux placé pour na kopesa kombo na ep expliquer biso BK oyo ezali nini. Mbote docteur. Mbote ndeko mopanzi sango mbote pe na bandeko banso balandi bokasi ya kimia télévision te pe bongo BK TV ngeta mbote na bino banso. Docteur beba kombo na yo zanani? Kombo na ngai docteur Dingisi Ndombele Kimpa Vita bokasi ya kimia. Siko na makambo ya mindele te yo boni bono ozubi ngosu docteur si docteur za kota mindele te si ndenge bana kuma docteur yo zo ba ngona makasi ngosu docteur te loba ya bino ozanai Denge balobaka mbisi bakangaki na zamba te soko no kanga libundu il faut que ekange na mai soki to bito zonga na kibobiso soki na lobi nganga buka Dingisi Kimpa Vita tango suba comprendre nganga buka ezali na tango na bandi docteur lokola bino to pe mon bande ko balandi ba yebi docteur ba ko sosula eti docteur to ya na bango nganga buka Dingisi Kimpa Vita bozonga na bino ka pala pour papa mon ganga to benga kanganga ya buka donc ndeke ma solo moke na itango ikena yo oyo idango sala kiboni yo moko moni ke fo yo moko sala masolo oyo po na kosunga peuple congolais to matondo mingi ndeko mopanzi sango na koliki ya tozonga lepai na bango te soki tokomeka kobongisa maloba na bino tozongaka te ingeta me tolobi toyebisaki bino ete mbisi bakangaka ye na mai soki na bino akanga yo na okekangi na zamba ingeta donc mpona moto acomprendre nde yango esalaka ete tobalamisaki bobiso sokoni mpo tozoki ntango molai na bango matondo matondo mingi kokoso ete soki oza na puso zwanga tokende liboso biso kolandela posa to pe bongo bilembo oyo tata mokili to nzambe oyo bobengaka atia kati na biso ntina ya koya na nga na mokili ya mosuni ezali bikisa banzoto ya bayendo na kati ya posa wana oyo tokotaka na yango na makanisi oyo toyaki nango na mokili ya mosuni nde elingisaki ete tosala makasi ya koluka komonana na banzela ya etando eke to bongo etando inene na lolenge ekolingisa ete mutu nyonso azala na facilité ya koyoka ngai nganga buka Dingisi Kimpa Vita to pe mo ya koyoka ngai docteur Dingisi Kimpa Vita na lolenge nini na lolenge ete boyebi oyo naza na yango ebele ya bandeko bazotungisama na bokono to pe bongo biso bato eloko ezosala tobela biso badocteur to pe bongo banganga ya buka oyo tozoloba tozopesa te bacause oyo ezosala ete bato babela me tozoloba kaka soki obeli hémorroïde interne hémorroïde boye soki obeli diabete yaka tokopesa okisi nini ezosala moto abela hémorroïde nini ezosala moto abela diabete nde wana devoir o ngai docteur Dingisi Ndombele Kimpa Vita toye nango po tomeka kotalisa bato lolenge ya eleli lolenge ya emeleli mpo maladi mosu oya na kokanisa moto akanisaka ingeta il faut moto akanisa makokanisa nini yo ozokanisa il faut kende poto mozana na mosala te bafuta kota $50 siko ke poto na moyeni ntango okoti na makanisi wana lokola possibilité eza nanu te ekobanda kopesa yo kokoso na nzoto lobi stoma tension okepa munganga te bongo nganga buko meli bakisa baforme nyonso ezosila te bakisa bokoko esalaka te bakisa africaine esalaka te nzoka ndo oyebi te mpo maladi wana ya cause ezalaki kokanisa yango wana biso toye tolakisa bato lolenge nini bakolela lolenge nini bakokanisa lolenge nini bakomela nini ekosala mpo nzoto ya moto ezala na kokoso te mais sikoyo lolenge nini ezoloba ya kolakisa biso mpo mingi mpe bakende na ngambo oyo olobaka oyo bayaki kolise biso ekozala mwa mpasi parce que bino mpe bozana bandenge na bino ya kolela est ce que ekobalana na bakisi ozoloba na conseil kopesa bato matondo soki ndakisa moto azolia
eloko moko eza chimique toxique ekosenga pamela kiso eza toxique oyo mindele basali siko lokola ezosenga biso médecine africaine ezonga na terrain to mpe bongo médecine naturelle ezonga na banzoto na biso il faut siko toza na devoir ya kopesa bango toli ya kopesa bango conseil soki olie eloko oyo lokola eza chimie moko toxique ekopesa kokoso na nzoto yango esalaki omeli kisa africaine to kisa bokoko esimbi te mpo bakisa bokoko ebanda kosimba esenga il faut tozonga totika eleli oyo totika emeleli oyo tokonsome bio po ntango tokonsome bio soki mwa kokoso ya nzoto ya mosuni mpo nzoto ya changement ya milimo fois ndakisi ezalaki na 50% ekomi na 60 mwa bokoli wana esala nzoto ezala na déséquilibre tomonaka mwana soki mwana bandi konguluma oyoka aleki diare soki mwana bandi kobima minu aleki diare donc betape wana ezokola yango esalaki nzoto eningana donc koningana ya nzoto eza mpenza mabe te me ntango nzoto eningani ozwa soin to kimia okozwa kiso eza naturel ya mai na bino aye lisusu na esengo bokondima te esengo nini naza nango bokasi ya kimia Beka TV eza koya na YouTube pona biso bayindo bokasa kimia TV Beka TV ekesunga biso bayindo na makambo ebele makambo nzoto bamateya biloko ebele eza na kati ekesunga biso bayindo yango wana bandeko na ngai bosabone bopartage bolike bosala nyonso oyo eza bien mpona biso bayindo yango Beka TV eye nakoloba susu na langue moko ya mindele Ich wollte euch nur sagen, Beka TV kommt in YouTube, ist eine super Sendung. Das ist für uns Community Schwarzen. Das geht um Lebenserfahrungen, es geht um Kulturen, um alles, was angeht, was über Afrika angeht, über uns Schwarzen. Also vergiss nicht zu abonnieren, zu liken, zu kommentieren und so weiter und so fort. Beka TV, bokasi ya kimia. ozwa kiso eza naturel sokona no mwa moke nsima docteur oyebisa biso nano lolenge nini yo bandenge kosala mosala mpo otangeli classe te oyoki nango epai moto oza médecin teke oyo asisaki na campus kuna yo oza médecin oyo ya bokoko na biso ya mboka sikoyo obandaki yango lolenge nini olalaki na ndoto to ozalaki na koko na bino bandaki kosala alakisaki yo to eza ya fami soki olobi ke natanga te ntango mosusu natangela yango te par rapport ekola mindele me nazotangela yango to natangelaka yango na lolenge ya kiafricaine toza na kelasi nango oyo maître na biso to mpe bongo molakisi professeur na biso azali oyo nayebi te soki oyokaka bango fumukusu kia munzala nyanzila donc bango nde baza kooriente biso bazotangisa biso bazozongisa biso na lolenge bakoko bazalelaki po esunga biso ndenge tozozwa tozoapprendre epai na bango biso mpe tokobanda kokitisa yango epai ya bayo bakoya nsima na biso balakisi bino nzete valeur ya kasa ya mosisa ya poso mpe bongo akomi mokonzi fumukusu bakomi na niveau ya kokomisa biso na esika ete soki mutu baparti anatomie ezali nakisa litoi anatomie mpo eza litoi na nzoto ya mutu mais litoi parti ya litoi botanique ezali parti ya litoi minéré ezali yango wana komona soki parti ya litoi anatomie ebeli ekosenga ozwa parti ya litoi botanique otie kisi wana to likasa wana oyo eza na boyokani ya malonga na litoi ngeta nde esala ete litoi ezwa kimia soki mino ebeli okende kozwa parti ya liboko botanique te okozwa parti ya mokuwa botanique te mokezwaka parti ya mino botanique oyo fumukusu baza na boyebi lokola bango bazoyamba na molimo mpo bapesa biso na mosuni baange wana ndenge bolobaka to bambasi wana basalaki litoi bayebi ete bambasi wana basalaki mino bayebi ete mino ndenge tosalaki yango mais partie botanique nango par exemple eza bongo soki ozwi lolo nde wana partie botanique
ya mino so ozwi lolo mai nango bubiki na mino oningisi na rolike ko bimisa banyama wane ko pesa mino kimi ko zongisa mino efficacité na yango ingeta donc tant apesi biso to comprendre que ingeta za bon nde to bandi kaka ndongo zolo ba ingeta to continuer boye biso na déjà depuis otangi kela sinabo bana biso bikisi madi nini obikisi ya makasi o bato batali bo bakena ba munganga mindele pe simbite e para yo tango ba yeboye le bilongo moko ingeta malama bon eza belé soki boyebi ke to tanga ngo to kokoka kotanga et moi ndabuka bato bako parce que bato ni bayeba yo bayeba pe déjà place ni ozala makasi pe saka bato so kozala kotangele loko mais akana domaine moko bonem so yemso o estomac ya mixa estomac makasi par rapport au mali oh yazaka dentiste yazaka bongo ya biso boko ezekituku matondo mingi to pe bongo merci na fumukusu po bozo sala biso bayindo tozongela ba valeur na biso moyindo capacité ya cerveau aza nango azate netinga bonaza kana domaine qui il faut na traiter ka lito ya pamba il faut na traiter ka misu te naza na capacité ya ko traiter nzoto ya mutu na mobimba na yango minu litoi misu mukuwa musu le malebe bato bazona na biso oui tango zolo bozana okosala nyonso okobikisa maladi nyonso toke na moko pesa po bato balanda biso na bokebi nyonso so bimbango bato ko comprendre te toke hémorroïde oyo eza sur le terrain par rapport à kolia malamu te diabète ingeta cancer cirrhose de foie thrombose prostate stomac tension appendicite kyste papa appendicite nyama sana kasi yo lingolo ngolae obimisela akotongola kobimana nzela toilette yo ndeko mopandisa mobolimi oyebi combien de bato batie bango basiali bango opération bazwi bambeli oyo eza bambeli monga na bengaka yo fele ake na hôpital amoni médecin nazo sentir boye ameka kosimba boye nzoto ya moto eza na baparti moko soki osimbi okoyoka pasi eza lokola bantaba basoso bibwele eza na esika moko na wenzi ya selembao soki boke eteka soso ntango tobande kokola tozalaki bana mikie to mpe bongo ntaba soki papa wana simbi place wana osanti soso na kondi tomande obenga bango baza na papa na soka asimbi soso akondi nzoka nde ezalaki na baparti moko boye soki asimbi soso mpasi oya koyoka ebendi. Grüße euch, alle Menschen aller Welt. Ich wollte euch mal erzählen von Bokas Yakimia Television. Die sprechen über Gesundheit und ich denke, das wäre gut für euch, wenn ihr das mal anschaut. Die sprechen über Gesundheit, auch wenn du so Probleme hast mit deiner Gesundheit, körperlich, Stress und BKTV, Bokas Yakimia. Es wird euch wirklich gut tun. Genau, danke. Na bikela munyoso eza bongo biso mpe bato ezalaka bongo ezala ntango totalaka mwana soki aza na kibeka tosimbaka na bapanzi nga moko na koyeba ezala aza na kibeka te mais soki osimbi place wana osanti aobouge ingeta wana aza nde na maladi te mayebi ke place oyo esalaka mpasi mais soki aza na kibeka lolenge akobougele nga moko na kokomprendre kaka te oyo eza mpasi ya normal te mais mpasi ya kibeka soki baminganga tozosunga bino na bambeba na bamasumu bozo mema o bozo kata bato bambeli samba maladi tokeba boyeba ete mikolo misuni wana bazali mikolo misuni wana azali o aza tata moki otie mutu pe okati mutu mbeli de opération ka de hernie à gauche na droite ba docteur babima na ba niveau na bango ba ya ko pesa ngai nini we sala ke bayebisa mutu aza na de hernie na gauche na droite raison ezali eza baventure moko total po bamoniki soki basie basali opération ya hernie moko mbongo eza mokie fo batia mibale po bazwa mbongo no ye docteur to médecin wana posa na eza kaka zwa mbongo na maboko ya motu asali motu opération hernie mibale ndenge naza boye bongo bango mpena na bato bazolanda apandi boye biso appendicite yango ezali eza pareil na kati ya motu ndenge yo bakata yo bongo yeba ete nzoto na yo tikala ndambo role ya tata mokeli atiaki mutipo wana babengaka appendicite wana eza na role nango siko ntango bakati yango role ingeta matondo mingi ntango bakati yango aza su na role to ya kosala siko na biso na bokoko ntango mutiopo wana obengi appendicite wana ekomi na kokoso
il faut napesa kisi ya kotungola na ya komela po ekende ko débouchise yango elongoli ba matière oyo ekangamaki na kati ya mutiopo bimi na nzela ya masuba to na nzela ya zongo mutiopo atikali ne normal po kolongwa te mutiopo benga hémorroïde ezobima eza mutiopo eza na rôle na nzoto ya mutu po ebotami kobotama te ezalaki siko ntango ezwi kokoso na kati kuna moto par rapport ya effet ya hémorroïde moto akoka kovivre te nde azoluka ndenge azoluka bongo amoni Nice abimi na Nice ye siko ndenge abimi bongo amoni asentir à l'aise ye mutiopo yango siko biso tokopesa kisi po ezongisa ngo topesi kisi ya komela po moto wana na kati ya libumu esila po yazala kimia siko soki okende na hôpital il faut bakata yango soki bakati ndeko nanga tozo sur l'état ki mikolo na place mutiopo azongeli fonctionnement na ye ne siko bakati mutiopo wana etikali ndambo nayebi te etange bato oyo bozolanda biso na Beka TV télévision bobino ozala te pesi maman kokoso takala na kiboyindo na biso boyebi makama machine te ke botala na kati ya libumulo lenge ezali bozo imaginer ote bozo makama na bino moko bozala appareil te oyo bokotaka boteli buma mutu botali mutiopo efale ezala boye elongwa te boye pandisi to ezala na makambo esalaka na libumu bwana appareil te nazoseka mpo naza na kanda te me nayeli bino nouvelle ya sika bolelaki trop bokasi ya kimia télévision Beka TV eyeli bino basolution oyo ngai nzoto nango etungisaka nini oyo maladi moko batraitaka yango te mais soki osabone na Beka TV okozwa solution ya nyonso oyo ozoluka oyo ngai nazalaka wapi mais bosabone po bozwa ya motuya oyo esengeli mpona nzoto na biso bakolakisa biso ndenge nini tokoki kolia bakolakisa biso etamboli na biso nini tokoki komela mpo nzoto na biso ezala en forme Beka TV nde solution bosabone massivement toza na posa na bino bopartage yango boemango bokomisela mpe na bandeko no bayebi te baya kosabone po Beka TV nde eli biso solution matondo omoni mutu asalaki appareil te olingani nyoko koyebisa biso ke mitiopo wana ebongaka eza na nzoto ya moto il faut mutu amela kisi ebima na masuba to na zongo inene bomoni mutu asalaki appareil wana oyo akoyeba kati ya mutu kasi azalaki na boyokani ya malonga na bambasi na milimo oyo esala nzoto ya mutu azalaki na boyokani ya malonga ekozala na problème docteur parce que nga soki nayepa na yo nazwa traitement pour assurer nga mpe maladi ozala wana kati ya libumu eza maladi boye alors na maladi oyo il faut traiter na ndenge ya boye mais il faut na mona yango yo molimo ngo soka lobelaka yo moko lobeba nyonso te alors ça sert à quoi koyebisa biso ke o libumu no ndenge eza wana mitiopo na pandisi te koko kokatana te parce que c'est na rôle ezojou na kati ya libumu oyebi rôle badocteur basalaka to stratégie basala bastratégie ya banganga oyepa nganga biso namoni déjà makambo nyonso oyo nango me yo moko loba banganga basala badocteur mpe ezala bongo soki okende na hôpital eza na hôpital moko te okende okoti olobe eloko te consultation balobaka wana opesita balolenge te ozoyokela docteur bango asali so examen alobiki malaria eloko boye ezotungisa malaria ya kotuna yo sikokotuna kwana soki aza deja na bapareil wana base sikoyo ya bapareil wana eza kotuna donc kotuna eza koleka appareil wana eza lokola misu na niveau bamaso basalelaka niveau to bacarrelere donc nga naza na confiance na misu nango koleka niveau mpo niveau wana esalami na travers misu nayebi te soko comprendre to bandeko balangi omoni toza na baka oyo ezosenga biso machine ekei naso misu oyo babiso kotote misu ndenge mpo misu eza na badegré yango balineti balataka mwa degré wi degré boye eza na badegré sikoyo yo bakotote misu lolenge nini sino ta oyebi degré ya pasi ya misu wana te soko yepa nanga nasali so bino wana degré te soko tira temps alisi biki soko yepa nanga nasali so misu voilà oyebi koza mopandisa oza na devoir makasi ya tuna po esunga bandeko bazolanda biso ingeta donc esengi mpe ozala na compréhension ya makasi mpo bato balanda biso bacomprendrepona esunga bango mpo motu soko oyo aza na posa madi ya misu balobi mindele kuna foka ya lunette nesinga nakaka misu pasi elinga lunette te soko meki kaka kokota lunette otikali nango vi mobima yango siko mpo oasire biso ke docteur ndenge ozana soki amemi misu nanga mpana mpo misu c'est la vie amemi misu nanga mpa docteur ye aza makambo ya degré te lokola papa fumukusu ne songianzila ye azala milimo alobelaka ye
est-ce que milimo ngo pe ça le transfert pourtant yo muto na maladie na misu otali be mulimo yebisio pour na zoma wana tisa prophétie pour ba na prophétie na ndenge na biso kuna ba voix audible za mo voix nza mazo yebisa yo yebisa muto boye so muto na comprendre exactement ya saint esprit ouais alobela ki papa siko saint esprit na est-ce que tambola kana yo pona koyeba ko sunga muta maladie ko ya liboso na yo Matondo soki bolobeli yango ki prophétie to lobela yango bongo kobala na te boyebi mutu asala camion mutu liboso to mécanicien liboso po yeba ke soki mutu geza na benzitation c'est que tant mutu eza calculateur ami yebela ka monanti mokili ya molimo na bango nde sungaki après tant ya komo kitira bato lokwa ya zuna molimo a opesa musu na molimo te na physique bona bato baza physique a bando transmettre musu oyo na physique ingeta a otalisa mutu azo former omoni so kamune comme na benzitation c'est que faut ta la calculateur mais ye molimo ndem de pesa ki mais mutu azo yekusa maître physique ndem de pesa ndenge biso neza mutu kasi ko nzoto na otuna yo boye ndeko tope bongo mama tantine ozo sentir ndenge nini ozo ka ndenge nini na miso ozo ka flou ozo mona on lokola eza na bazelo na kati tope bongo ozo sala passe eza makao misa tout différent flou eza ndenge moko te na o sentir lokola bazelo koti na miso bazelo ozo sentir lokola bazelo koti na miso eza ndenge moko te na douleur d'autant que na yo ka flou anga mona comprendre après na rotala ne natali boye soki banyama miso ezali ekomona na pena ki banyama miso na komona yango kasi neza yo ko machine te oui yo ko loka pareil te kotala ok otali miso boye omoni donc ozana dans wana na facilité wana pour la so ba biso ke miso banyama nango ezalaka formule boye ezaka boye yango wana oui po fumukusu molakisi na biso balakisaki na mokili ya molimo soki otali miso ya molimo kasi bozeli yaza génie tope bongo sava batangisaka ye te na physique mutu asala école mutu a docteur a liboso batangisa ye te na physique batangisa ye na molimo nde ya ye abandi koforme ndenge na esonga nzela batangisa ye komoni miso ya mutu ezalaka clair eza neloko te na kati nango apart boulot ya noir mais soki omoni mwa barouge moko boye c'est que eza malade wana batangisa ye bon kasi ntango oyo otangisa biso kasi même pratique oyo balakisaki yango nde akolakisa biso nakangi yango nayebetaka miso ya motu so natali yango boye te donc soko ye na médecine africaine pas nanga kaka te même médecine africaine mona ngatekisi ya miso atondo mingi biso kombo na biso ndenge watimba matota toyeli bino nouvelle moko ya malamu oyo babengi BK TV bokasi ya Kimia TV BK TV eza na mpona bino bosabone bopartage esika nyonso ozali yebisa ndeko bopartage BK TV boaime bosala nyonso eza mpona bino bayindo surtout bino bayindo bomitungisamaki bakola kuna balakisa biso lolenge nini na kolia mpo tobatela nzoto na biso lolenge nini tokoki kozalela mpo tobatela nzoto na biso nde kuna tokozwa maemanso toza nango mposa bosabone na BK TV nde soti ngatekisi ya miso atote banyama bazobima otambola atombola ko mwa dobimisa banyama asina mnafi afoya pena boy obimisa bango pete wana na fifa so kiena mindeli basala opération en plus miso no so basala opération et kotikala kozonga te ndenge ezalelaki tala avantage na biso biso nini na médecine na yo oyo zuya molimo et papa nzila papa fumukusu ngeta tope bongo fumukusu neso nyanzila na kwa sire bino boye neso nyanzila molakisi nzila ngeta na kwa sire bino boye bandeko balandi na me obalbaka médecine traditionnelle 100% bio 100% naturel lokola banzoto na biso za naturel oyo pe médecine africaine eza naturel na koliki ya kokoso kozala te eza na inconvénient mon côté eza na kokoso mon côté liboso mais bon ça la place beaucoup malimité boye par exemple mion me bimelo ko la zemi takona bimwa iso c'est opération babi tete docteur le baki na biso opération te docteur yo sala kawana matondo na kosala yango après na pesi su toli pona nini muta koma na mion mango na lingala eza nini na kikongo eza nini na swahili nini na chiluba eza nini wa koyela nga mion na chiluba bon tozana makoki to tokopesa bango mais toyebi nino tokosala pona bango po ezalaka te siko pona nini bato bakomobela bamiom oyo libumu ya monene biso toyebi na kokoma biso mutu soki akomi libumu nene seke ezemi mwana mwasi na mwana mobala kokoma libumu nene te mwana mwasi kokoma libumu nene te soki aza na zemi te bilialia
bimela yango esali ete bakokoso wana nyonso tomona yoka maladi ya thrombose cirrhose de foie eza nini donc répondre na question na ye na mutu aye na ka libume vimbi ngeta babifo baopere ye yo osala nini tokopesa ye kisi oyo kosala ye te kitisa ye libumu wana azonga normal bekographie na bino akuta eza epanzaka biloko ingete kopanza mpe abimisisosala kisi ya kotungola to ya kopirge ndenge bolobaka na ya komela ingete ekei ke kopanza bosoto wana mpo ezala kaka bosoto eke obimisa bosoto wana na nzela ya zongo na nzela ya kosuba esili nango d'accord bona ka oyo mwasi asali déjà babi mutu so asakoli akuna mwa kobota il faut bapo système moko docteur moko akomi na kokata michopo asangisi po mwasi aza na facilité ozwa zemi na ngambo na bino eza ndenge bakoko na biso bazalaki na difficulté ya kobota te yambo topesa biano tozongisaka bino nano bazalaki na difficulté ya kobota te nini esali difficulté ya koboteya batongo bozozwa en plus bakomi obelela yango na nzela docteur mutu nayebi bato baza vierge abali vierge bazana ingeta ezali mpona nini bomoni bakisi oyo toomela bakisi nyonso ya mundele ya malamu eza te boyebi decaris aspirine mpona biso bana mibale ekomisaka superme na biso léger donc soki superme ya mwana mobali nzambe asango na capacité ya 10% po ebota soki omelaka aspirine aréduiraka yango azokitisa volume nango siko tuna ngai avant nakoma docteur traditionnel namela aspirine combien de fois to mpe mo bandeko misusu bilenge to bana mibalo baataka biso yango nde kokoma siko baoyo bameli déjà bakomi dela baproblème tokendaka mpo permettre biso babenga biso mpo osunga bango bakoya tokosunga bango ntango nasungi yo napesi yo mbamoko toli kisi ya mundele eza malamu te mpona komela mpo moni cause oyo eza nango noko te tata mosi te eloko te na mokuse maladi nyonso biso towana maladi mosusu totretaka na hôpital bakoka te kibeka batretaka yango te na hôpital o mwana gorge oyo ekiti baretraite yango te imoroi na hôpital batretaka yango te kasi mpe biso towana avantage fo mobetela biso maboko fo betela médecine africaine maboko makasi bambaso soka bamei kotia batonga evimbi okokufa po mbaso yango nano eza babosoto oyo tozolia bosoto etondi eluki nzela te babokelaka te ingeta babokelaka te babokelaka bambaso babokelaka motu te nyonso motu biloko wana yango esalaki toyina na biso baafricain ye wana aza ndoki abwakelaki moninga na kolinga esusu te ndele moto ayina makambo wana salut mbote eza bongo ngai ya bino mwino mayala naye liboso na bino koanonse bino sango oyo eza mpenza sango moko ya kitoko makasi kolandela banzoto na biso nde sango yango ezali bongo BK TV ezali bongo chaîne na biso ekongami sika na YouTube eyeli biso basolution na kolandela banzoto na biso ya tout moment tozobela me guérison malonga mpenza ezali te nde BK TV eye lisusu mpo ete kokabo kopesa biso baguérison mpenza oyo tozoluka na BK TV tosabone na BK TV nde tozwa solution mpona banzoto na biso merci biso ndeko na nga moyindo aza ndeko na nga kolukela nga mabe te soki natia option wana ezala na tutanaki bibo moko nakokanisa mabe te mais soki daa nakanisa mabe ota moko esila te opena seke ndeko wana kaka moto abwakilinga tokokende wapi mposa na biso eza te toyina na biso mpo mindele babombanaka bamabe na bango ntango balobi ke chacun pour soi Dieu pour tout mpo na biso mais pas na bango kuna babi union fait la force kasi mino eza lokola liyanzi ekoti yo na mosapi oyo bato bayebi liyanzi to tsombo kasi solo bike na kata mosapi mayanzi basili te na mokili elango ekoya susu akota awa seke misapi nyonso esila po ntango mino ezobela eza nyama yaka nde pa docteur dingisi ndombele kimpavita bokasi ya kimia to mpe bango bandeko badocteur africaine mosusu bazali to banganga buka aokende alongoli yo nyama mais soki okende hôpital balongoli yo mino kasi nyama wana kotaka na se ya mino
ndako na ye ezaka na se ya mino mpo na mino mo avant des ati avant na bitambi oyo na bitandi ntango balongoli mino na okende na mino mosusu okesu eza na bato mosusu oyo balandanga baye balongola bango 6 mino 5 mino 4 mino maladi ya mino esila te omoni te ke eza kokoso déjà donc mofi mosusu abanga koseka po abanga po mino eza voilà vous abonnez massivement na kati ya chaîne na biso na kasi kozala biosité bino bato bozala baproblème ya kobota bozala baproblème ya mino en tout cas na ngota docteur so osisili tinga na sede ya 3 nyonso na eza te de côté bakolongola ngo soki na séance docteur donc bakisi na bakisi apo sourire na ngeza toujours kitoko yo bozala na problème ya misu bozala na problème ya kobota voilà problème ya mebele docteur aza wana mieux placé ya ko aider biso pour nango docteur pour na kosalisa assurance wana vraiment niveau pesa biso ok tozala ba maladie tozala boye assurance ni penza ya makasi et puis condition na weza nini pour docteur ça condition pour mon liboso to docteur asalisa kanano après mbongo sima pour toujours bakaka docteur pour nyoso ça mbongo atako to bina zamba makasi na rambo matondo condition na ngana nezala liboso pour respecter nano valeur ya bakisi africaine condition na liboso pour muso ezalaka ayepa na yota muso aye komeka na meka na soki kosinga te komeka te ya mibale assurance ya mibale ezali po tozosalela oyo eza naturel ntango naloba naturel bato bayebi naturel bayebi bolamu ya naturel na mobimba ya mokili nyonso oyo ya vivre na naturel aza na avantage ya makasi nga mpenza condition ezalaka te yambo ezalaka base eza nano moto azwa kimia moto soki azwi kimia nde kolingisa mpe kosala ete ye moko bongo na ye sala mpe bongo condition mosusu ezalaka il faut a respecter kisi oyo nazopesa ye soki nabike kisi oyo okomela masanga te kisi oyo okosala mosala makasi te il faut respecter mais tomona la majorité jeune garçon mosusu azoloba surtout baproma hémorroïde docteur parceque ndenge olobi nango masanga te boye combien jour bona azongela donc aza na posa te azwa kimia maza na posa ya sentiment moko boye nzoka nde boyeba te bamasango nyonso bomela baji oyo nyonso bomela yango wana ezokende kodétruire oui meme ji eza nini kasi osombi ya nana ndeti boye towana periode ya nana ozwa nana na yo olongoli baposo okamuni donc ofini mai wana donc otiango na congélateur so oza na congélateur totiango na ebeba te omelaka na yo yango na ndiji siko jini obino jie kombi orange yo biso ti la modèle na bino ya côté la bino donc ça la problème c'est que donc so lingo bika fondi maka docteur nde tukena la hôpital wa bi sala boye donc fondi maka pour respecter ba condition docteur pas infection ils ont indi la bato na mingi na salut à tous les internautes de la planète. Ouais, c'est moi BNT VT Kalati Moral. Juste pour vous informer, une nouvelle, une surprise. BKTV, Bokasi ya Kimia Télévision. Wana TV na biso bayindo. Eye pona kosunga biso na bankokoso na mituna oyo tozalaka nango na makambo etali nzoto oyo etali bokono tokolikya bimela bilialia oyo nyonso ebebisi banzoto na biso bayindo partout dans le monde biyano eyeli biso lobiko eyeli biso donc BKTV ezali le choix de la guérison BKTV yango nde makambo. Donc bino banso bisika bozali bo aimer bo s'abonner bo partager bo liker ndenge kaka to salaka ouais donc pour respecter ba condition donc pas infection ils ont indi la bato pena mingi na mingi basi ngone vande kani ko bota infection ezana bakise ba infection l'infection eloko zo sala bana basi bazo ba infection makasi ba poro mindele basale libino bobenga moni ba kantino na meki oui donc moni mundele toilette pe bezala pesa ka ba infection mundele aza mutema mabe ndeko mopandisango olali na butu 23h okiposo suba obimi ndenge bosala ka petit besoin na bolimbisi par rapport à bandeko bazolo mama médecine balobaka eloko nyonso na komona mais faut comprendre que balobaka eloko nyonso na komona mais il faut toyeba ki tobungisa valeur na biso kiboyindo ti bon zongo moki ezali kambo problème etiango kasi avant naloba loko nazo considérer bato bazolandanga na yo mopandisango il faut nasenga bolimbisi na bokoko na biso nde monaki boyindo na biso batondo mingi ntango olamuki osala petit besoin
osali petit besoin malamu okangi mofinuku ya cantine wana ozongi su na ponke elala ba 3 heures to pe bongo 4 heures oyoki su pose ya petit besoin to pose ya masuba okoya omonika de ko fongoli mofinuku lokola chaleur wana to vapeur wana bande ko baluka kana kati tango fongoli ovandi yeba ete banzoto na bino to sexe na bino ezalaka fragile donc tant que ovandi effet wana mopepe wana ezuyo mbala moko infection siko ta musu na buto sali bongo 3 fois subi 3 fois ozu déjà infection 3 fois lobi wana su lobi wana yango ebomu na to ya infection pa ya bana basi et suka pa na bino te tango yo lokolo za na mobali olinga bozonga ne bandeli to bosangisa nzoto opesa musu pa mobali donc tokosuka wapi mwana mwasi wana toli o tozopesa bino bana basi bilenge pe bongo bakulutu bozala na 2 cantines eteka mana mon cher tenenge na moni na bozala na 2 cantines ou 3 cantines donc oyo subeli wana to sali petit besoin ozonga na mo sute mbala mbala kana butu wana tika mo bongo soko ozonga ngo loba kende ko pa masuba wana oyi osokoli ya mopasi soko finigite ezakaka masuba ezali masuba eza mone loko ne se uta na nzoto ebimi seke bala na ki susute na kasa nzoto e komi déjà ingeta siko tango vandeli gaz wana ka ndenge zongi ndeko pesa ko mais toilette ça va ko ngalo kumbale bele na toilette problème était bima loko a toilette ba toilette osopi mai pa eki d'accord siko pona ko bikisa biso watu mususu de to stop kwena likambo wana pona ko bikisa bino docteur Dingisi Kivita Bokasi ya Kimia azali pe bongo Beka TV eza penza disponible na tango nyonso po to meka ko sunga bino na malendi sto na mateo tozoteya we batia likambo na sala kezaki mabenda kisa muto na kosala infection le kwa yebi déjà ke kosala po 2 fois 3 fois na buto mokeza maba kosala mo souti traiter abiki pona lebela donc ye pona infection et retourner souti donc naza te nazo sunga bato pona zo bambongo mais nazo sunga banzoto ya bato ponde babela ka lisusu te na olengo tozobela mibali oyo bamataka na bango za ya pete soko kopesa mwana te donc te pas na capacité oza na capacité wana pe tokote ya bango lisusu bimela mbela na biso bana mibali ah mama moko kuna zo teke loko moko boye soko melia ngo babokoko tango lobi bongo epesinga pasi ya kasi bino bato bokoko onga docteur ya mokoko na mboka na biso banzete tusopa zwa oyo kotele boza na bwendindi oza zongisa boye ala problème lokola bakoma kosangisa biso eloko nyonso bokoko na bokoko nini yo bikisa biso relate biso likambo za ndenge za tata mokeli to nzambe asala mwana mobali na makasi na ye ya kokokila ayebete soki bokasi wana ekomi kodiminue eza na biloko oyo esalaka kezongisa makasi naturel ndakisa mwana mobali koliaka linyoko mingi pe kokoti mwana mobali kimbiolongo musiso babengaka kimbiolongo atako balobaka ke bakoko na biso kala bando vivre ka na racine graine na babengaka susu nini na fei ngeta kasi kimbiolongo wana tango bakoko na biso bando oliango bayebi ete bazo renforcer énergie physique po soki mwana mobali nde singa boye soki na robota mokie ntango mosusu 35 to pe bongo 37 oui bana kasi il faut tobota ebele me moto mosusu asuki na 4 po bakoko so nde eza na nzoto me ntango tozoli kasi réalité kaka mokila mosusu nango nyonso soki tobi tokota tokokende molai me kota eza na santé tokende na aire ya santé bajeune to bandeko na biso mibali oyo baza bamataka na bango ekomi faible ndenge tobaki aspirine wana chloroquine oyo tomela banovalgine oyo tomela bakinine oyo tomelaka donc eza ebele ezoboma biso o bifaro soki nini wana ebele ata bolobi ke biso ka bata bokoko toteka me ya mindele eza ebele ndakisa mama oke asali okimbiolongo atuti yango apesi ngombolo kitamata eza biloko ya bokoko mais bozomela yango na ntango nini to mpe bongo po esala nini motu so omeli mogomboko ndenge olobi wana po kesanga na mbamoko na mwasi mbote bandeko na biso mbote vraiment naza na eloko ya malamu mpona bino télévision Beka TV Bokasi Dingisi aza na makambo kitoko mpona santé na biso ezala mpona famille mobimba bamama bandeko vraiment eza vraiment eloko ya malamu chaîne oyo mpona bayindu mpona bazala édifié mpona bayindu mpona bayeba lisusu plus eza kaka pondu te eza kaka fumbwa te zoka nde tokoki koyeba lisusu plus ya santé na biso yango wana
abonner vraiment na chaîne oyo BKTV télévision Gingisi. Yende akopesa bino miyano oyo bokoki kosala pour na santé na bino matondo. Mais nzoka ezalaki provision so aussi que provision lobe royo kanzala provision ezalaka po ebomba bongo te mon provision na provisionner eloko moko songolo po esunga nga lobi siko yo ntango meli mugombo wana toki mbiolongo ezalaki po provisionner yo nde carence ya superme ezala te mais ntango okei mama lokoza na kanda ilipona boma ye oboma nani mwana mwasi il faut sentir yo te yo ndoko perdre aussi ici provision nyonso kasi lobi ntango yo oluka eloko ezala te po siseki provision il faut linga so okotisa ekomi siko maladi okotisi obimisi lelo lobo okotisi obimisi mabe. En tout cas, comme on a souka émission la biso les ebandeli nanu donc tokokota penza malembe na likambo moko ya maladie oyo docteur za makati pona ko fixer yango nyonso ko s'abonner massivement to voyez comment te ko découvrir mo peut ko tamona docteur na bazamba ala sa biso ba makasa banzete oyo bikisaka to balobaka atena monoko te TV za radio te TV za ne to moni to lobby to moni. Alors merci donc de compléter la souka pour la première partie la biso dans introduction de rôle ba émission la biso na kata chaîne na yo BKTV bon donc Bika to Bika ko Bika donc BKTV bokasi ya Kimia télévision en tout cas nzamba ku bokoko na yo na ya bokoko na biso ngana yo tuza bokoko moko po litama na ngana ya leze ya bokoko bon nzamba ku mama ya bokoko na biso Congo en tout cas ba yindo nyonso bon africain nyonso nzambi vraiment akumbama moi un mot de la fin par rapport ya mission oyo tosali matondo mingi ndeko mopanzi sango esala wange sengo ntango tozosolula boye po bénéfice ezala ya bayo bazolanda biso liloba ya suka to mpe bongo toli ya suka lokola tomesana kopesa bino toli tobendi bana basi matoi tobendi ba jeune fille matoi tokeba na tonga tokeba na bakisi ya repos kisi ya repos ezalaka te repos salango yo na mobali na yo mobali ayeba ete toboti déjà 4 bana ntango mosusu condition oyo tokobokolela bana seke topema bosala lolenge ya mwasi na mobali te na faux date ndenge balobaka to na période oyo omonike soki tomeki lokango bozala ezalaka esilaka te eza teke kozala mwasi na mobali ifo kaka kosangisaka nzoto eza bongo te eza na article moko balobeli yango te to na mobeko moko te ya mboka bayebaka boza mwasi na mobali ifo kaka bosangisaka nzoto te na bokoko na biso kosangisa nzoto ezali po bobota soki totala bapete ya biso bana mibali ya basiperme na biso ntango tosangisaka nzoto na mwana mwasi po tobota te biso bana mibali tobénéficiaka nini na kolika eloko te yango ezosala ete biso bana mibali bakokoso baprostate komela biso pambapamba par rapport ya petit oyo toza na yango ya kosangisa nzoto pambapamba na bana basi na yango bolimbisi na bandeko tokebela tonga wana otenga nazwa nanga tonga ya awa te nazwaka ya 1 mois keba ezokende kobushise yo matrice ekende koaffaiblir yo matrice ekende kobushe batrompe ekende kosilisa moni place mwana vanda ezaka na bassin moko wana lokola ozomela makila na yo oyo bino bana basi ndenge boreglaka ekobanda kobima lisusu nyonso na mobimba na yango te bandambu wana ezotikala ezovanda na bassin wana nde ekoetufe ntango superme ya mobali koya lokola aza na kaka moye abimisa kibuye abimisa énergie na ye kozala te yango ezopesa baproblème na mabota epai ya bana basi. En tout cas kokosola dago te memi nga na madi biso ya coronavirus obikisaka ngo coronavirus kasi pa na biso eza barimi batwenga ingeta kosu ya makasi pana bango nde sikoyo kuna donc eza fimbwa wana tokofongola page na yango lokola toza na biso tokofongola page na yango liboso place tokende eza fimbo ya mokili ya molimo na biso baafricaine oyo bazobeta ba voilà tobomba yango na kati ya chambre donc merci toza na kati ya numéro ya telefone ya docteur oyo bato bazolanda biso mpo babenga docteur mpona problème na bango mpona kozwa nganga buka gingisi ndombele kimpa vita bokasi ya kimpa mwasi namona kimpa vita ya kimpa vita pana biso kombo ezaka ya mwasi te to ya mobali kombo eza molimo eyaka kolata nde identité na monde physique na biso soki bato mingi bazwi yo nomona ya gode te ya mwasi ya gode pe ya mobali azala matondo mingi mpona kozwa ngai 090 661 35 91 tope bongo 00243 90 661 35 91 wana peza numéro na ngai ya WhatsApp na Facebook
soko beti kaka nedingisi ndombele kimpavita bokomona mwana kobimela bino. Merci Dr Ndombele na sepeli vraiment na kanisi biso bazanga biso vous s'abonner massivement pour ça vraiment décidé parce que le pic on est awa ba conseil za la tout zo bota bana biso ya ba bébé toko le bilango li susu pe awa na docteur comment protéger mon anoya ya bébé pour akola santé qui to cause la problème maladie té toko le bilango nyonso oh bana SSO asthme oh nini en tout cas bon s'abonner massivement pour ça vraiment décidé pour le biso tout ce qui a Nedingisi bokasia kimia Nedingisi bokasia kimia Nedingisi bokasia kimia Nedingisi bokasia kimia